ye, botala vie azomene, botala mpenza ndenge azali. Mboka na biso eza na makambo ebele ezomarche te. Mboka na biso ndenge eza bongo eza na kati ya vallée de Baka. Ba genre ya batata ya boye azo réfléchir rien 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 rien. Bandeko, esali mpenza mpasi makasi. Congo Tech Tech TV ya Siba Mutombo. Congo Tech Tech TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso na Congo Tech Tech mama ya Siba Mutombo. Balandi ya Congo Check Check eh, TV, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami, bozwa mpenza gros bisous euti na cœur sensible. Cœur sensible na portaka bino na motema na ngai mobimba wana. Nakobosana mpe te kopesa boss na ngai Sibu Mutombo, papa zwa mbote euti na cœur sensible. Boss na biso asola kitoko makasi. Nake na ville ya Arene kopesa mon vieux Wadani Mbamu kolo Versas, ye azali koko boss oyo alataka nkoma mpenza oyo ya solo solo, asololaka mpe kitoko. Yo soki osololaka bien te omituna te, mais Wadani Mbambu ye mpenza deux fois te. Wana balandi ya Congo Check Check TV, nake mpenza na sujet na ngai. Sujet na ngai ezali ete nazolobela bandeko tu ya ba-africain. Ntango cœur sensible azali kokabola, nakabolaka na ntina, mais lelo nazolobela bandeko nyonso ya ba-africain. Soki bakaboli oyo bakaboli, naya kozwa telefone ya mbalakata 9 heures du matin lelo mpenza na émission oyo naboyi. Donc histoire ezali boye, lisolo na ngai ezali boye. Nazolobela L'Or Mbongo mpe ndeko na biso Mami Ngeni, nde yango mpenza na ye na lisolo oyo na pokwa lelo mpo na bandeko nyonso ya ba-africain. Balandi ya Congo Check Check TV, nake mpenza na moboko ya likambo na yeli na pokwa lelo. Vraiment ba-africain, tobongola mitema na biso. Ndenge tozali mwindu, c'est sûr mitema mpe ezalaka mwindu, mpo mutu mosusu akoyina yo na eloko oyo osali ye te. Kotala kaka mutu ndenge atelemi boyo boye, okomona motema ya mutu evimbi, mutu ayini mutu. Ezalaka mpenza nini? Nake na lisolo na biso, ndeko na biso, yaya na biso, mama leki, mama kulutu, sœur na biso L'Or Mbongo. Bandeko, ntango yo ofandi na ndako no na bana no na mobali na yo, soit ozali homme seul ou bien ozali femme seule, yo mpenza ozwi no kaka likanisi otia base moko boye na kati ya réseaux sociaux ke L'Or Mbongo akufi. Bandeko, mpo na nini boye ba-africain? Mpo likambo oyo nakoki koloba te ke ba-congolais, non, mpo moto abatami na nsima ya internet, ba-infiltré, akokoma mpe L'Or Mbongo akufi. Bandeko, esali mpasi koyoka sango oyo, nzoka ezali sango ya bandoki oyo balingi kaka malheur ekende ntango nyonso na RD Congo. Nani oyo olamuki na tongo boye bayebi soki grande sœur no ya kufi? C'est sûr moto akosepela na eloko wana azali te. Na check check ndenge ezalaka boye, tosalaka mpenza ba buzz ya lokuta te. Check check ezalaka ntango yo omoni sujet, na sujet na ndenge bakomi, ndenge okokuta likambo na kati. Mais tozo comprendre te bato ebele ebele oyo bafongoli ba site baza na bato te, baza mpe na baabonné te, basalaka mpe ba vie te na ba chaîne na bango, succès eza te. Bokoma koinvente makambo moko ezanga ntina ke L'Or Mbongo akufi. Vraiment nasepeli nango ata moke te, nasepeli na yango ata moke te. Bandeko na ngai, na likambo oyo bobimisi, ntango yo ozosouhaite ke L'Or Mbongo akufa, oza na remplaçant? Bandeko, toza na bablessure mingi na kati ya mboka na biso, tobungisi bato ya motuya. Mombaya akenda, esi tozwa photocopie na ye. Ale Moloto atika biso. Esi tozwa remplaçant na ye Marie Misambo akenda. Namonaki ntango Marie Misambo akufaki, bato batie basuki ebele, balati bajipe ya milai ya minene, babandi koyemba lokola lor mbongo. Basala kutu ata un mois te, gaz esila. Remplaçant azali sikoyo ndeko na biso lor mbongo asepelisaka biso, aza ndeko na biso. Soki yo olingaka ye te, fanda na yo, nga nasepelaka na ye na ntango ye aza te, eza trou monene na RD Congo. Sikoyo ofandi na yo na nsima internet, donc kimpe ezwi yo, okomi kaka lor mbongo auti kotika biso ya une heure. Bandeko, keli motema mabe eza na bato ebele komona batie likambo ya ndeko na réseau sociaux ya liwa, ye akamati mosapi atie boye, saka osepeli na liwa wana. Me bandeko na ngai, fo koyebaka eloko oyo olingi esalama mpo moninga, eloko oyo olingi basala yo te, kosala mpe na moninga te. Ntango yo ozo raisonner eloko moko esalama mpa ya moninga, yeba ke yo moko oza komitimola ya libulu. Ntango yo olobi ke lor mbongo akufi, eza yaya na yo ya mwasi, leki no ya mwasi moto akokufa. Bandeko, eza mpenza biloko moko ya esengo te. Ndeko mama oyo asepelisaka biso, soki yo olingi ye te, kotala banzembo na ye te, kotanga mpe kombo na ye te. Tokufeli bato ebele. Papa Wemba ye wana asakei, bosi botie remplaçant. Bato bakufi ebele na ndenge akosakana te. Toza na pasi, toza na douleur, babaoba ya mboka bazosila. Sikoyo yo ofai no kaka liboso ya ndako na yo, ofai no kaka liboso ya internet, soki okrake, soki mwasi akimi yo, soki oza mwasi, soki mpe mobali moto akimi yo, toyebi te, mbala moko okomi kaka ke lor mbongo akufi. Batimolaka moto libulu te, eh? Eloko oyo olingi basala yo te, eske ndenge oyo oza na olingaka kokufa, olingaka liwa mpo okende koloba ke lor mbongo akufi? En tout cas eza eloko moko esali mpenza mpasi. Topedre bato ebele, Mumbaya ye wana akenda, Ale Moloto akenda, Marie Misambo akenda, baoyo kutu ya kala wana bampongo lovi koloba kutu te, bakenda bakenda bakenda, tozwi baremplaçant na bango baza te. Ntango Marie Misambo akufaka, eza na bandeko mosusu batie basuki ebele, baye na bajipe moko ya minene, babandi koyemba lokola babandi koyemba lokola Marie Misambu, e moka ya pamba, balimwa na réseaux sociaux, balimwa na mokili, remplace aza te. Sikoyo yo olie otondi, soki oliaki nini, soki nini esalaki yo, mpo eza na basite ebele ezotalama te, à part Congo check check ezotalama te. Bakoma kotya basija lokuta, bakoma kotya babase moko ezanga ntina. Bandeko, mokili ezokende malamu te. Fo koyeba ke ndenge yo olobi ke lor mbongo akufi, moto akokufa eza ya no ya mwasi na leki na yo na mama kulutu na yo na mama ya bino. Ye aza nanu. Soki yo olingaka lor mbongo te, biso tolingaka ye. Bokoki kobotama na libuma ata 10, me na ntango moko aza te, esalaka kaka pasi, puiske mutu na mutu aza na ndenge na ye, mutu na mutu aza na elobeli na ye, aza na etamboli na ye. Bato oyo nyonso bakufi bakufi bakufi, tosi tozwi bango, toza na pasi, toza na bablessure. Bapapa Wemba bango wana basi batiki biso, bosi bozwi mutu akokani na Papa Wemba. Tokomona mutu abimi wana abandi koimite Papa Wemba, me akoyemba lokola ye te. Bato bakufi ebele. Sikoyo yo olie otondi, olali pongi, soki olalaki na éponge moko epola, oyo lor mbongo akufi. Lor mbongo akokufa te soki yo olingi ye te, biso tolingi ye. Akufa azotya molunge na ndako na yo, azotya molunge na famille na yo. Bandeko na ngai, fo koyeba ke aza na famille na ye, aza na bana na ye, oyo eza ke baza na posa na ye. Biso mpe bakongole toza na posa ya mama wana. Akokufa lelo te, akozala wana tiki bukoko nde tokomona ye. Yo moto ozoloka akufa, yo nde moto okozwa accident, yo nde moto okokufa soki obongoli motema te. Mpo yo moto ozosepela na liwa ya mutu, ndima mpe liwa na yo, yokango elengi. Koma yo kofanda kaka boye opublie ke leur mbongo akufi? Vraiment je regrette na comportement ya boye. Tomonaka ata na bareseau sociaux, na ntango moto akufi, moto mosusu atie boye, moto mosusu azosepela na liwa. Bandeko, ezozala mwa mpasi mingi. Bato mosusu na bareseau sociaux, okomona abandi kobikola, abandi kosakola, oyo ndenge eza boye, JB Mpiana kokufa, nalotaki Koffi Olomide atika na mikolo mingi te, oyo ndenge eza boye, ke ke nani Werrason akokufa, ndenge eza boye, soki nani akokufa. Nzambe ngo yo azotalisa yo kaka bato bakokufa. Nzambe azotalisa yo te ke na mikolo ezoya bana ya mike mike baojana oyo bazolata basoutien te, oyo bazotambolaka mitakala ke bakobongona, batika kiritme ya ojana. Nzambe azolakisa yo te, azolakisa yo kaka bato oyo bakokufa. Bokolala bokolamuka, ndeko oyo alotaka bandoto na ba réseaux sociaux, oyo JB alingi akufa. Wana baza bato bapesi mboka quand même valeur, tozalaka quand même ba reconnaissant na vie. Soki Congo eyebana partout, soki Congo eza na lokumu, eza mpona bato wana, baza bato ya kosakana na bango te. Ba Werrason, ba Koffi, ba JB, ba L'or Mbongo, baza bato ya kosakana na bango te. Babakisi un plus na mboka. Toza na posa na bango bazala wana. Moto ata aza kizengi, ata aza moto ya liboma, zala na ye kaka wana. Kokufa ya moto, moto alima bokomona ye lisusu te. Yo okende kokoma na réseaux sociaux, L'or Mbongo akufi. Soki yo oza na besoin na ye te, kotangaka kombo na ye te, kozala na besoin na ye te, mais biso ba Congolais toza na posa na ye. Boyoki na bino bato boye, soki boza ba nganga kisi, soki bozali ba nzambe ya solo, kopesaka ba prophétie ya lokuta, o ndenge eza boye, JB Mpiana azaka na mikolo ya mokie, alingi akufa. Nzambe azolakisa soki baliwa ya bato. Bongo liwa ya mwasi na yo alakisi yo te, liwa ya mwana na yo alakisi yo te, kaka ya JB Mpiana, kaka ya Koffi Olomide, ya Wera. Bandeko na ngai, wana baza ba Congolais ti. Ba Mumbaya bakenda, toza na ba blessure. Ale Muloto akei, toza na ba blessure. Marie Misambu ye wana tolelaki ntina lelo, totikalaka na basuki ya pamba ya Marie Misambu. Mais ye moto aza te, moto mosusu akoki kobima boye, mais akokokana kaka te. Hein? Original na photocopie ekokanaka te. Yo olie otondi, o Kingandi akufi, Kingandi asali boye. Moto akokufa aza ya na yo. Eloko oyo olingi ekomela yo te, kotiango mpe na moninga te. Liwa eza eloko moko basakanaka nango te. Tozomona kaka awa na réseaux sociaux, bato kaka koloba n'importe quoi, bato kosala n'importe quoi. Congolais, vraiment nayebi te soki tokende wapi. Nayebi te soki tozosuka wapi. Po komona moto oli otondi, olamba ata mfumbwa, otie na réseaux sociaux, ofandi boye, ofandi, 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 site na ngai ezokende na libebi, site na ngai bato baza lokola ba cœur sensible baza te, nasala ndenge nini po eyebana, bon nakoma L'or Mbongo akufi. N'importe quoi. Bandeko esali mpenza pasi, nga nazo comprendre communauté ya boye te. Elobi papa na biso Boketu, oyo peuple ya ndenge nini? Aza na raison, akamwa ke oyo peuple ya ndenge nini? Puisque eza peuple moko ki démon eza na kati ya makila. Yo kanisi peuple oyo ezali ete mama mobimba afandi atie boye, alakisi mutakani na réseaux sociaux, soi-disant soki mama pasteur, peuple ya modèle ya ndenge wana. Ah vraiment, et moi je regrette. En tout cas penza mutu aloka biso peut-être ça kufa. Franchement, pour makambo mosusu tozomona na mokili, ebongi te esalama. Yango wana nayebisi yo, yo ndeko oyo okomi ke L'or Mbongo akufi, ezala mbala na yo ya suka. Nga peuple congolais toza na posa na ye, azala wana. Toza na posa na ye, posa na ye, azala wana. Yango wana nayebisi yo au nom de Jésus, yo nde moto okozwa problème na famille na yo, yo nde moto okoperdre bato. Bandeko, naleki na sujet mosusu ya ndeko na biso Mami Ngeni oyo afandi mpena na Hollande. Bandeko, bomonaki nautaki kosala video moko ya kanda na ndenge bana oyo, bato oyo, ba mama oyo bazoswanaka na poto, baza na ba rancune na bango. Nasalaki yango, nazalaki na pasi na douleur. Mokolo yango ntango na pokwa, nayoki ke bana ya Mami Ngeni babotoli bango Vraiment Nzambe na likolo azomona, nazalaki touché, nayokaki motema pasi, vraiment esalaki ngai pasi. Bana wana oyo bamindele bazwi bazali bana na biso, makila ya bakongole. Ngai cœur sensible ndenge na raisonnaka, nakoki kondima te bana na biso bakende kaka boye. Bana na biso bazwa bango, bazali bana na biso. Na kati ya bana wana nyonso oyo ya Mami Ngeni, moko mpe akoki kozala premier ministre, moko mpe akoki kozala moto ya monene na mboka. To pedre bango kaka boye. Si namona bana oyo bazalaka epa bamindele bakomaka mpenza na lolenge moko moyen otala ye eza te, epuis na vie babongaka na bango te, ezalaka rare. Okomona soki okutani na bana oyo bazalaka na foyer, ezala basuki na bango ya pamba ekuba, okomona mpenza mwana lokola asukolaka mpenza lisusu te. Yango wana mpenza epesaki ngai mawa na kesi oyo kopesa toli na mama ya bana oyo. Vraiment ndeko na ngai ya mwasi, balobi ete nzoko alembaka minu na ye te. Nazopesa toli oyo na Mami Ngeni, yoka toli ya cœur sensible. Oza ndeko na ngai, oza congolaise, nalingaka yo mingi. Balobi ete nakoki kolemba yo te. Bana wana bazwaki bango, bazongiseli bango. Vraiment ngai nasepeli na motema na ngai mobimba. Soki yo oza na doute ou bien bato baza na doute, wana etali bango, me nga Nzambe na likolo azomona, nasepeli bazongisili yo bana. Ndeko na ngai, sunga bana wana, bazali avenir alobi. Sunga bana wana, fanda na bana na yo, komisa bango bakamarade. Bafrumi oyo mike mike bazingaka yo mpo bosala barando, tika bango nanu mosika. Zala na bana na yo, luka Yesu Masiya akamba yo na bana na yo. Tika banzela mike mike, bana wana bazali avenir alobi. Nasi nakutana na koko moko boye, abota te na vie, azalaki na maison de vieillard. Bandeko, koko wana azolela, ata mutu moko ayaka kotala ye te. Ndenge biso toza nano boye kibolenge, mai na makili ezotambola na nzoto, me mikolo ezoya tokokoma mikolo, toza na besoin ya bana. Ntango yo ofandi na maison de vieillard, mwana na yo aye kotala yo, oyo oencadre ye malamu, esalaka bien. Okomona journée wana okozala mpenza malamu. Boyebi ke esengo esengo okoki kobakisela yo bane mosusu likolo ya bane mosusu. Yango wana Mami Ngeni, zala na bana no malamu, sunga bana wana, batela bango. Mundele asalaka soki azwi bana azongiseli yo bango, yo okokanisa ke bakipako lisusu te. Non, bakobanda kozala pembeni pembeni ya ndako no, pembeni pembeni ya quartier, bazotala ndenge nini ozotraite bana na yo, ndenge nini ozozala na bana na yo. Conseil oyo yoka ngai mama na ngai, bana na yo wana, oza na ba beau garçon, oza na ba fille no ya kitoko, zala na bana na yo, komisa bana no bakamarade. Tika nano bakamarade oyo ya mike mike, ezoporte na rien, ezoporte na rien. Mama, tozolala tozolamuka, age ezokende, zala na bana no malamu. Bana wana bazali ya biso bakongole, eza makila na biso, tokoki kobwaka bango te. Neti ngai cœur sensible, nakoki kolinga te ke kongole moko boye, kongolaise moko boye babotoli bana, ekesala ngai pasi. Ngai ndenge bozomona nga awa, nasepelaka na malheur ya mutu te. Vraiment franchement, mokolo nayokaki ke bana wana babotoli bango, yango bomonaki ke nasali émission lokola moto ya liboma. Nasalaki yango à cause ya douleur ya bana wana. Bamikolo ndenge nalobaki, boswana na bino, bobomana, bobeta na babibota, koswana ezali bien. Nakoki kochange te, nakopesa bino toli, koswana ezali bien. Me baoyo batikali, me Mami Ngeni, bima na kati ya lidusu wana, bima na kati ya groupe wana, na bondelo na kombo na Yesu. Bokola bana na yo, baza avenir na yo. Bana no oyo ya mibali baza ba beau garçon, oza na bana moko kitoko, mutu akosa yo te. Komisa bana no bakamarade, mama na yo, batata na yo, tambolaka na bango, yo na bana na yo na ndako bozali 6. Ekoki wana nini lisusu oyo koluka na libanda? Bakoswaniso na ba réseaux sociaux. Mama, yoka toli ya cœur sensible. Soki malheur moko eyeli yo, ata toyoki kanda tolobi lobi na réseaux sociaux, mais esalaka quand même pasi mpo oza congolaise. Bana wana soki lelo likama ezwi bango, biso ba congolaise, biso ba congolais, ekesala biso pasi mpo eza makila na biso ya ba congolais. Yango wana mama, zala na kimia. Yoka toli ya Cœur Sensible, salela yango. Nalingaka bino mingi ndenge ezali boye. Vraiment, nzoko alembaka minu na ye te, ngai mpe nakoki kolemba bino te mpo boza bandeko na ngai. Soki lelo lelo mundele alobi ete Leonjo, Leonjo, bino nyonso ale na mboka na bino, ngai na yo tokokita na Njili, yo nakotuna ofai na commune nini, yo mpo kotuna ngai mama, naya kozwa ata yoguta bana epai na yo, yo mpo oya kozwa ata songa lipa, puisque toza bana ya mboka moko, tokokita biso nyonso na aéroport ya Njili. Nakoki kolinga te mabe moko eyela yo mama. Yoka toli ya Cœur Sensible, oyo aza na mato ya koyoka ayoka. Mami Ngeni, yoka vraiment, zala na kimia na bana na yo. Toli oyo soki oyoki yango okoporte un plus na vie na yo. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, nasilisi mpenza epai ya leur mbongo oyo bakoseli ke akufi na bankadi ya mpemba. Nasilisi mpe na Mami Ngeni oyo babotolaki bana, me tozongisi lokumu epai na Nzambe, arekipere bana. Nzambe na lola azwa lokumu. Vraiment bakongole tosepela, totika kofingafinga ye, totiaka ye na mabondeli. Na ntango tozotia ye na mabondeli, moto achangeaka na ye, akochange. Nakei na ndeko tata, bokomona ndeko papa moko boye alati jupe ya carré carré, akamati foulard ya carré carré atie na lipeka, azobina, alati veste awa litolo nyonso pwelele na se kuna, alati ata mudinda te. Batata ya mitindo ya boye bazoporte na communauté ata un plus moko te, bazoporte donc nul nul, ensemble vide na mathématique. Tata oyo aya poto ndenge aza wana, akipaka ata famille na bango te, eloko moko te, ambiance na ambiance na poto. Tata ya boye na communauté eloko nini oyo akoki kobakisa? Bato ya boye ata kutu balobi ete o marche moko eza bisika moko songolo, akokende te mpo ndenge aza na mutu na ye eza vide. Afandi na kati ya ndako azomela masanga, alati lokola soki Papa Wemba, elatela yango mpe soki mpe ya ndenge nini. Ah, Congolais, donc ndenge tozwaka te, toyei kozwa na poto vraiment yango tokimisi bomoto na biso, tokomi kosala n'importe quoi. Tozwaka te, tozwi, toyei kozwa batelefone, bamama mibimba, bamama pasteur bakomi kotikala na mutakala. Nzambe na lola, Congolais azwaka te, azwi modele ya tata ya boye, eloko nini akoki kosala na mokili? Vraiment ezali mpasi mpo ndenge aza na atika bana na ye. Botala vie azomene, botala mpenza ndenge azali. Mboka na biso eza na makambo ebele ezomarche te. Mboka na biso ndenge eza bongo, eza na kati ya vallée de Baka. Bajare ya batata ya boye azo réfléchir rien, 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 rien. Bandeko, esali mpenza mpasi makasi. Esengeli ete bana oyo ya mike ya 20 ans, 25 ans bakoki kosala mabe, ye aza wana apameli mabe wana, azongisi jeune garçon na nzela ye moko. Tala biloko azosala, eza mpenza dini ata moke te, dini ata moke te. Ezolakisa bajare ya batata oyo akipa kutu ke mosala te, asalaka eloko moko te na poto. Lokola masanga ezali moins cher, akolamuka na tongo, atie miziki na kati ya ndako, abandi koyemba, abandi kobina. Vraiment c'est la honte, eza mpasi mingi. Sikoyo batata ya boye, na ntango azongi na Afrique kuna eskole nkoi eza moins cher, donc mutu ekelauka lisusu. En plus ntango akobwaka misu na ngambu, ake kokuta bana oyo baza na milimu mabe, bana oyo ya basorodiongo ya bankadi ya mpemba oyo bazobenga ke baojana, bazolata basutien te, bakaleso te. Batata ya boye donc akolauka na mboka Kinshasa, akozala lokola moto ya liboma. Donc futi na futi wana. Vraiment cœur sensible na suki na ngai awa, napesi bandeko nyonso mbote, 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 mbote. Vraiment bozala na kimia, bozala na kimia. Ntango bozobenga cœur sensible, bafélicitation eleki mingi, kitoko mpenza, bozosepela na cœur sensible. Mawa kaka mpo baoyo bayini baza kaka mibale sur 198, vraiment balingi cœur sensible, mais quand même boraisonnaka mwa tweke tweke. Namela ata koka esala bien. Bos mpo aza wana, énergie ezokende, asukula ata na 20. Vraiment nasuki nanga awa. Ciao, ciao, ciao.